De Ibrahim ya Nzambe mokuza ntango na Nzambe na nyonso mobala monganyama Charlotte Pigeon Vert biso tobetaka banzembo na biso ya bato mosusu te boza toza Londres bosantiki biso mpo biso toza danger toza fort toza puissant donc bakosangana te donc bombote kaka Koffi Aina bambote ebele na nanu nzongo chek na suki na nga wana toningi ngolgan ozalaka pembeni. Ah ouais, ah ouais, ah ouais. Je m'appelle Anaconda, chanteur du charme première voix. Président Ibrahim Nzambe ya ma Charlotte Jean, na Londres. Donc toza wana bana Londres po to bobanga na bino te tozoya. Bango babetaka banzembo ya bato na sale savoir. Mais ok biso awa vraiment tout cas président aza na motu ezosala banzembo. Tala lelo oyo boyoka biloko ya danze. Tokobwaka bango baza bayuma bayebi te bango bangombele. Abatakuru dimba mais biso tozalaki président alobaki ke tozala bomoko mpo lobi topesa éducation na bato oyo bazoganga mopanzi kuna donc tozoya kobote bango tolakisa bango kopesa ntango eza mpenza ke te na ntango yango wana seki die mboma ouais pesa ntango toujours na temps pesa ntango kafu na kafu tony twingi gorgan iget samba nayebi te quoi oyo eza berbe chance ndeka likolo la voix des anges donc nde eza boye bino bosentir travail donc travail ya haut niveau quoi toyebi te tozelaka mokolo yango donc ça va yinda ya kobeba mabe nayebi te quoi bana poto bana londres basurprise eza oyo bozoyoka nano kutu te basurprise mpe ezali donc bomba retardement quoi nayebi te. Yoyo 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 beta ya yo balobi oyo animateur na bino yeyo antiflame yeyo bambote kaka na bana ya Londres balobi biso tobetaka kaka ya biso président alobi tobetaka kaka miziki ya biso biso tobetaka ya biso yo so obetaka ya bato okola ndeni. Bino babeti mpe simple ebeti ekangi mpe mbongo eyaki topesa grand mouvement apesa ntango mbota tour epai ya ye moko Ibrahim ya Nzambe na nyonso wana biso oza kaka na bulo tokembisa kaka yo oyebi kaka kaka ndenge olobaki idéologie nzembo ya motu te nzembo ya, ya mouvement nzembo na yo moko kaka ndenge oyembaka voix ya motu te yango nde tosala tolandaka structure na yo bambota trop epa ma Jeannette Pigeon ma Charlotte Pigeon mama Charlotte Pigeon bambota trop napesi mpe bana mikili bana Londres tu mbote toza ya bino. Président Ibra bambote na yango wana donc biso tobose quoi donc bana euh, bana Londres bambote ya to Tony Twingi mama mama Charlotte Pigeon ya bambote yango wana ya Patrick Solo Makambo. Ouais, merci à trop bana Londres, bana Panama, bana Hollande et puis monde entier, Amérique, Europe, Asie, Océanie. Bobo japonais, porte-parole du chef Anzembaka, abinaka et puis alobaka. Biso travaille toujours, pesa ntango.